Ya kolanda biso de partout dans le monde, hein, je dis un grand merci à celui qui est derrière la caméra. On appelle le seul, l'unique Mutamodèle de Salima Tomé Jerry, hein, Golo Mayala. Merci à Golo Mayala pour ton assistance toujours. Yo moto permettre bato bazwaka biso neti bapapi nzola meso ATP Prod, neti bato basistaka biso babi nzola nzuzi bato mpaka patron na kino, patron na poto, hein? Nzola nzuzi bato mpaka, merci à toi. Je dis encore un grand merci Basile Dubois, papa social baza wana, bafredi Mbwila baza wana, badio Diogène Genève mobimba, hein? Joyeux anniversaire encore, encore et toujours. Nous souhaitons ba bon anniversaire parce que babi mwa nyonso eza yo, hein? Merci à toi, merci à vous tous. Lelo, hein, nayambeli bino, hein? Musicien na bino bolingaka mingi wana, ntango babiso ya bolingaka mingi, totali déjà kuna na la team, na la team Wata, Héritier Watanabe. Tomona déjà Diego Milito na ye nde tokosola mwa masolo moke par rapport ya bamakambo ya bien ezokomela bango, par rapport à bavoyage yango. Bato mingi basekaki na bango, mais Nzambe asali bango quand même mwa grâce, hein? Déjà kala te toloba kaka parce que bakoma kokotela ngo bakisika, bakoma kokotela kotela ngo bajalousie, mais aexpliquer biso, hein, toswane mwa masolo moke etali groupe. Et puis Diego, bonjour. Bonjour Vanessa Moussa. Boni santé? Boni basango ya la team Wata, Héritier Watanabe, bango nyonso? Héritier Wata carré, la team Wata mpe kitoko. Donc Nzambe akopesa biso déjà vie, souffle de vie, donc toza kitoko. Chaque mardi, mercredi tofetaka mponga yango mabenga feti, tofetaka na TGV wana yaka rendez-vous moko ya classe. Bajomo balati bien, bapropre, bayembaka bien, babinaka bien. Bajomo mpe boye bavandi, balati bien lisusu, baotala musique, basere moko ya kitoko baotala. Toza calme. Eza calme, makambo nyonso eleka bien, normal, pur normal, barépétition normal. Kitoko, kitoko. Donc biso calme, kitoko na calme na tembe, prospérité na héritage ya mama moto ya bien vandaka na ntima wata, vandaka na ntima wata. Po biso moko toza patron na biso, komona ye Héritier Watanabe, azo hérité bamango tout. Bomonaka wana ya bagrand musicien oyo, bomonaka mpa ba King Kester, bomona mpa bapapa Wemba, bomona mpa baJB Mpiana, baWerrason, bamakambo tout eza wana. Ye biso bamusicien na ye tozo hérité mpe bamakambo tout oyo bomona, oyo bomona na baorchestre bien, bamerveille tout wana oyo. À un certain moment ebungaki, à un certain moment espoir ezalaki susu teke musique na biso ekoki kozonga na vogue na gaz oyo la team Wata ezopesa lelo, oyo biso mo tokobenga yango goût mosusu, tozopesa goût mosusu. Ezopesa goût mosusu, mais bouti obimisa single dernièrement awa, single, hein? Ya single to eza générique moko, s'il te plaît, mais naomona vraiment promotion nango vraiment eza vraiment makasi te par rapport ya ba nini, ya bamusique na média. Vraiment eza vraiment te. Pourquoi bosala vraiment promotion ya s'il te plaît te, ezobeta vraiment partout te par rapport ya barumba? En fait, toza na malade mo boye oyo il faut ekezwa nango guérison kala mingi te, puisque Nzambe oyo biso tosambelaka atelemaka na suka ye, jamais azala vaincu. Donc kota suka, raison ezwaka nango kaka valeur na suka. Toza na problème moko boye tozosubir lelo oyo. Il y a des gens oyo ba se familiariser na ba na média, bakoma kocorrompre. Soki bino boye bofuti monga promotion, baye bacorrompre pour que babiloko bato eleka te. Ouais, une grande campagne eza wana, eza mpe équipe pena ya bato basali mpena virus wana mpo basala makambo wana. Retirada esubir même problème na s'il te plaît oyo ozoloba. Mais lelo oyo motu moko te otala biso akoyebisanga ke retirada esimbi te. Soki azali atombola mosapi, tosala débat na ye ouvert, apesanga bapoint oyo esimbi, oyo ye alobeli esimbi te, na ngai napesi bapoint positif ya retirada. Et soki eza déjà au-delà ya 60, donc toza na réussite ame. Retirade esimbi, me elekaka mpe kaka na TV te, bakala yango mpe kaka, donc batela yango bakale na bandenge tout. Mais eloko ya Nzambe bakangaka yango te. Yango wana omoni retirade ya réussite partout, oleka partout, na bar, na boîte, oyo bawewa na bacombo ya bato, omonaka retirade ezo se retrouve, eza aimé na bapalais ya bato partout, bajeune et tout baadhérer na musique intelligente, quoi. Est ce que bolandela ye bato yango oyo bazotia bino bakale? Parce que no moto abima na ndenge na ye, mais bino vraiment namona bitumba eza makasi. Bolandelaki mpe bomona ye moto yango? En fait, eza nango clair. Soki bato balandeli, bakocomprendre, bacomprendre ke eza na bato moko babanda début ya la team Wata, babandaki kotia babaton, mais babaton na bango, soki todénonce bango te, mpo babaton na bango ekomokoma mpe important mpona biso, po babaton na bango tokomoservir yango neti baescalier mpo tomata susu mwa likolo makasi. Esalaki ke tobeta te na Olympia, mais esalaki tokɔta na histoire moko boye, toleka na batefin na bango ebele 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 ebele. Eloko ya Nzambe babundisa yango te, encore une fois. Donc toza, on est là, on est là. Donc on a Dieu derrière nous, personne va nous arrêter. Tokoma. Ok, bokoma, bokoma Paris, bokendaki Paris, bokei Belgique, bokendaki États-Unis. États-Unis barefoule bino, refoule bino, bozongi, epesi oyo epesaki wana. Mais na comprenaki, Diego, kokende na bino, kouta na bino, kokende États-Unis, koya, mwa barancœur mo ekotaki kati na bino. Pourquoi? Yo remarkaki yango te? Entre nous? Entre vous, oui. Biso toza na problème te. Pourquoi toza na problème te? Po toza orchestre moko eza, botala bien baorchestre nde ezalaka, toza orchestre moko eza rare, eza na bamusicien ebele. Baorchestre ebele eza na bachanteur ebele. Omona musicien moko aza en moitié musicien, aza ye soki mambo oyemba ayebi oyemba, mais kobina ayebi te. Mosusu mpe soki mambo obina ayebi obina, mais koyemba ayebi te. Mais toza parmi barare orchestre oyo ezo regorger bamusicien. Bamusicien, quand je dis musicien, musicien ke omoni ke ya musicien moko, bomoni par exemple, omoni Cédric Mbongo, il est beau, il chante bien, il danse bien, pour ne pas napesa exemple ebele ebele. So otali ye, omoni ke ya toza rare orchestre oyo eza na bamusicien ndenge bamaison mère ezalaka. Omoni Ferre Gola ayembaka bien, il est apparemment, il est présentable, ayembaka bien, abinaka bien. Héritier Watanabe, JDT, kotoyo babindombe, tu vois, malgré tozalaki na bato mosusu neti baexception, neti baSerge Mabiala, il chante bien mais il sait pas bien danser, il s'habille pas vraiment bien, mais il sait bien chanter. Mais la majorité, omonaka il y a beaucoup de musiciens. Et la team Wata, toza sikoyo na chance ya kozala orchestre ya bongo. Peut-être yango nde esala ntango mosusu babundisa biso matin, midi, soir, bakipe baorchestre wana mosusu te, po ils ont pas de musiciens qualifiés oyo ke bakosala lelo, basala lelo père na bato mosusu. Ouais, donc c'est ça. Bon, on est là. Soki baqualité na biso nde esalaka babundisa biso. Baqualité esala bino mpe na moi, bino mpe boluka vraiment baproblème mpe ya sese ebele na bamusicien mosusu. Bino nde makambo, bino nde bo bino bomo te. Ntango boloba bongo mpe pusa mpe bamusicien mosusu avant ndene kimi abi alobaka mo te kosala. Lete oloba biso nde makambo, est-ce tokosi? Makambo eza kote oyo, makambo eza kote oyo, makambo eza kote. Orchestre nini oyo eza na audimat neti biso? Eza, eza te. Matin, midi, soir, eza te. Ezali. Tangelanga orchestre. Orchestre no ya papa na bino nanu, Werrason, Aigle de la Forêt, nanu na minute nde. Est ce que yo kotangelanga trois bons musiciens na orchestre wana? Bazali, bazali bamusicien, baza na kati. So tomoni, tomoni Miel de Son aza wana, Miel de Son, Nicodème azali, Nicodème azali un bon chanteur. Tomoni lisusu Limousine, Ambulance, natangeli otroite, babon chanteur. Yo lingi bayemba su ndeni? Bon, wana ya point de vue na yo, mais bato baotala biso, baocomprendre makambo na oloba, quoi. Vitesse makambo ndenge ekomokendela, fotala la team Wata kozwa leçon, kozwa mpe idée baya mo boye baopesa espoir de demain, baopesa espoir ke musique eza fort, musique ya Congo il faut to émerger. Ntango biso tolobaka, biso nde makambo tosalaka effort ya kotalisa bato le tolobaka tembe, il faut tembe ezala, tosalaka effort ya kopousser bato batravailler pour ke tokende liboso, mpo lisolo ekoti trop ke baivoirien baodomine le lisolo wana ekota, baivoirien baodomine na ntima wata ezalaki te. Mais sikoyo omonake ti tosala baeffort, tobeta baolympia wana, eza kaka mpona kolakisa baarafat, badija Arafat, ke te, eza bino te, eza Congo, capitale ya musique eza Paris. So biso tozokende toaffronte baolympia wana, bino no boaffronte yango te, seke biso nde toa danger. On le fait pas pour défier seulement les Congolais, non, défi entre biso mpe fo ezala loyal, mais on le fait pour vendre notre musique encore plus loin. Vous pour vendez dire votre aux musique. Nigériens que biso nde. Vous vendez votre musique, mais il faut bosala en collaboration avec le Congolais, parce que so bino mpe bobino bokutana bino na bino bacongolais, mais bino bokomi kokota na ba, oui. Tokolabore ndeni? Yo oza na orchestre songolo, nga na pakala, nga na obeta musique intelligente, yo olobi ke non, musique intelligente ezalaka te. Tokolabore ndeni? Or nga ntina oloba musique intelligente, quand je parle comme ça, je parle d'Héritier. Quand Héritier dit la musique intelligente, au moins atalaki musique moko avant et aluki concept, aluki concept oyo ya kosalela musique autrement, ezala mieux ke oyo ya kutaki. C'est pour ça qu'il dit la musique intelligente. Et soki otali musique yango, eza mpe intelligence ya réfléchir. Monaki papa na mama bakovanda, batali Retirada, bande bandeli ntina suka, papa aza lese te, mama alese te, mwana mpe aza lese te, bavandi ensemble, baotala, bamonaka musique ya Kongo ezokende bien. Donc c'est ça, ti tokende bavoyage nyonso tu tosala oyo, na suka nango tolobaka na baivoirien, na banigérien, na baburkinabé ke c'est pas vous, c'est nous. Seulement ke eza ke baidéologie ya mabe mpe ekotaki na musique na biso, tembe esili nini, bato batiki otravaille, balali, bamusicien bakomi bafainéant. Ntango mosusu yango esalaki mpe musique na biso ebeba. Mais moto na tembe déjà ayaki, tembe défi fo eyala entre nous na Congo eti na badiaspora, na bamusicien ya libanda ya baafrike ya mindele, pour que lobi musique ya Congo ekende sous de l'avant. Oui, nde bokenda bavoyage wana, bavoyage pamba pamba, bavoyage ezalaka défi bolansa na bato to? Non, on est vraiment on est Ezala vraiment une voyage vraiment bien calculé, bien. On est aimé na bamboka tout tokendaka, bayambaka biso, bakabelaka biso, basalela biso nyonso. Tosalaki une semaine na France, tosalaki une semaine na France, mais ti sikoyo bakoli na biso mosusu etikala na poto, eyaka ndambu ndambu. Ifomona sikoyo ke bato balingai biso, bato balingi biso mpe balingaka biso. Mais Diego, question moko boye euti mpe epa bafan na bino mpe Héritier Watanabe, Jack Love na barépétition azomonana te, Jack Love na baconcert azomonana te, alongwe to alongwe te? Toyeba non, parce que mituna wana eleki mingi. Berik Chamala baopose baquestion, bapapi Nzola Meso, banzola Nzuzi, patron na Kini, patron na Poto, baotunatuna baquestion wana. Bato bakosilisaka kopose baquestion te. Yo oza mwana mwasi, soki nga na ye na ye boulot 30 jours, ntango mosusu yo ozala na 28 jours, ntango mosusu na 2 jours, 4 jours moko boye, ntango mosusu ozala na problème moko oyo yo mo oyebi, bapasi bozala yango, ekoki indisposition mpo ya boulot te. E mwana mwasi aza aza na muscle ndenge moko te na mwana mobali. So abeli, nga force na ozala nango na oyo mwana mwasi azala nango eza na même te. E ntango mosusu Jack Love ana lipamboli na bino ya mwa aoya répété, apemi, peut-être abeli mpe fièvre, motu pasi, azomela kisi, aza mwana mwasi, akopema. Sikoyo so esali bongo, apemi eti bongo, ale bato sikoyo tellement eya une groupe de gens oyo balingaka la team te, bafuti mbongo, basaleli yango bémission, kakali boye, seulement pour nuire à l'artiste Héritier Watanabe. Malheureusement sikoyo baide na bango eza ya Nzambe te. Malheureusement, baidée na bango eza ya Nzambe te. On avance. On est là, on est en train d'avancer tranquillement. Mais elle est là toujours na. Azali na ye posé, aza posé, azali mpe calme. Oyebi te ke makambo bolobo abelaki mwa motu mpasi, ezwi temps, ezwi temps molai, ata azwi na lipambo ye na biso basi, mais oui, ke ezwi temps, ata yo momwa te ke ezwi temps to alongwe na ye, bobombela bango bafan na ye balingaka ye, parce que voix na ye na nzembo wana vraiment ezomanke bafan na ye mingimingi, oyo peut-être bazwaka occasion peut-être ya kolanda toujours barépétition. Babeti faux amour okomi opesanga oyo mama mabapesaka na mwana mbanda na ye, soki mpe souffrance eleki lelo na rêve, bato baoya na rêve. C'est que lelo to Jack Love, tozala na Jack Love. Et tout, on est là, toza na biso ensemble, sauf kaka ke nga na mwa mobali, oza mwa mwasi, muscle na biso ekozala fort, force moko te, c'est normal. C'est normal. Afrique du Sud bientôt, toyebi jour te, mais bientôt ya ndeni oke susu groupe mombaka comme d'habitude, to eleka ndeni? Ah, bon, soki mpe groupe mobimba ezaka la team Wata, soki mpe deux personnes baokende bake représenter la team Wata, eza kaka fierté ya la team Wata, esalaka bien mpona la team Wata. De wana oyo baoke représenter, totia baforce na biso, bolingo na biso nyonso na bango pour ke bareprésente biso bien et puis réussite ezala. Donc c'est ça, elobi kumasa wana azoleka bi balobaki yo kaka BM tout en noir, sikoyo bakomoloba so eleki BM suka. Tout en noir. Musique nini na minute à part ya bino, nini osentir vraiment ke ezobeta vraiment neti ya bino, ezokende vraiment nzela mona ya bino, eza nde musique nini? Bon, musique ezobeta nango po musique, omoni musique, biso totangi musique, tozwi occasion kotanga musique. Musique eza vaste. Musique ezobeta, mosusu mpe ebeta na matanga, mosusu mpe eyebeta na mariage, mosusu mpe na collation. Neti par exemple neti alongi na ye ya musique oyebi bayembela yango so bakolemo, mosusu mpe omona na matanga bapréféré mpe nzembo mobi, mosusu mpe na fête. Préféré na matanga neti nzembo? Oyebi banzembo wana ebetaka na matanga, banzembo wana soki matanga eza na veni, oyebi ke mikolo nzembo wana eza. Nzembo nini? Loka nzembo matanga, nzembo. Oyebi na yo. Nayebi na ngango, yo yebisa biso nzembo. Nga na mikumisaka ya biso, ya biso, soki mpe nakumisi kote ya Werrason, oka ndako na bino okumisaka. Mais kasi tiloba soki eza pa Werrason mpo bongo okumisa, soki eza ya yo, olobi soki ya yo. Omoni kisongisongi eza mabe, mais musique ezobeta nango, mais na baboîte, na baterrasse, na bacombo, bato nazoyoka mikolo, nazoyoka Tout en noir, nazoyoka J'aime mon mari, brusquement mpe ezokota malemi malemi. Mais sono mpe nakei na matanga moko, nazoyoka mpe banzembo ya bato mosusu ezobeta. Na mariage moko nakendaki, nayoki "Zonga e, zonga e, mon amour, zonga e". Wana ya batanga. "Zonga e, Magali". Nzembo na nzembo, bato so tobimisi nzembo, bato bazwa yango, bapia yango circonstance, bato bazwi nzembo, le bakomisa yango ya bango, ale bandokanisa yango na circonstance moko ya na nzembo mosusu. Soki moto abali, bayembeli ye. Donc pour ne pas totelemaka wana, banzembo ezobeta nango, ezobeta nango, malgré ke mikolo nake mwa bamatanga mingi te, nazalaki mingi na baterrasse, nayoki "Sanza na moi napona nani", yango nyonso ebima miracle ya Nzambe. Kasi na bolingo, parmi mille femmes, tu es toujours la préférée de mon cœur. Mama nzelanga zemaleki atuna vilanga te, asalanga mabe, menga natuni olingi nini Rachel, nabenga bavoka nanga balakisa bapreuve d'amour, mpondimake nalinga yo mingi. Futa e mama Blessing, alingaka balengela ye na babesoin na ye nyonso, to akolinga asala. Banzembo ezobeta mikolo ya oyo nga na Wana ka ya bino mo namoni wana ka banzembo na bino mo ya na nzembo. Naso nakumisi bato moko. Bino yebi ke bino bato koloba. Kofi Olomide o neti na mariage moko nakende, sikoyo nayembi ye, sikoyo nayembi mama, ebeta. Ntango navandi boye, nayoki "Je refuse de vivre sans toi", na continue kaka. Continuer quoi, faut continuer, parce que bamusique eyebi ete vraiment na yo, vraiment na génération na bino, vraiment oloba vraiment mambo ezoleka te, parce que na Te, banzembo mosusu oyo ebeta générique, bato babini. Oyo oyebi banzembo yango ebetaka générique, bato babini, batelemi, babini, babini. Mais au moins moi je suis chanteur, nakoparle mingi sur makambo ya chant. C'est ça. Et puis banzembo nazoyemba mpo nazalaki na bafête, nazalaki na baboîte, nayokaki yango, naparle mingi sur yango. Ntango mosusu naleki mikolo na matanga te. Nini, qu'est-ce que tu nous promets na la team, opromettre bafan na yo nini, oyo balingaka yo mingi de partout dans le monde, baomona yo na baÉtats-Unis, na baparigo, baomona yo na baSuisse, partout dans le monde, hein? Qu'est-ce que tu promets na bafan na yo nyonso balandaka? La musique, c'est tout ce qu'on a, c'est tout ce que j'ai. Je vous promets que la bonne musique, sur ça, la binoka ya bien. On est encore jeune. On est encore jeune. Bopesa biso kaka confiance oyo bopesa biso. Vous ne serez pas déçus. Toza na makambo ebele na nzoto. Koloba ngo na monoko nyonso, na koloba ngo te. Mais kosala yango, mpo nasala yango mpe nyonso, esenganga bane mpona bimisa banote nyonso naa nango na nzoto, banzembo nyonso tout. Eza mwa mpasi lelo te. Napesi ba merci ebele na Olivier Bizau à partir ya Isa. Napesi bamerci ebele na Diana Mole à partir ya Canada. Nabosani mpe te Tadi R9 na mosika, Ronald Bay Menoko RMK, un frère à moi que je salue. Je salue maman Mimi depuis Chine, Kinshasa. Je t'aime bien, maman, ma mère. Na salue Falman, ma famille na Europe mobimba wana, Jolo Case, Clarisse Panzu, Landou Pierrette. Je salue Jidi Kael, je salue Justin Dianzenza, papa, papa Sarah, papa Bamapasa. Napesi mbote na Jean-Pierre Diwa, napesi mbote na Thierry Bouda, les réseaux na ndenge ya Belgique. Nazongi su Paris, napesi mbote na Kaira Gilen Ilaka Awili ya kitoko. So nazongi boye na Afrika, napesi mbote na Dani Wane Mobali à partir Angola, Medi Chikwanza mobimba, mbote ebele ebele ebele. Sensibilisation ezala kaka ndenge bosala bashort wana pour Diego Milito, bocontinue kosala kaka. Numéro de contact na yo? Napesi mpe mbote na bana Jubek, napesi mbote na Jonathan Disasi, Beni Kaponda, le capitaine de l'équipe. Napesi mbote na Gires Malele na Kinshasa. Merci à Vanessa Moussa, merci à Christelle, merci à toutes les femmes de la team Wata. On vous aime bien. Numéro de contact? Pour me contacter, plus 243 89 80 20 733. Plus 243 89 80 20.